Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Ezaki na couple moko une jeune dame avec vraiment mobile ni bazana bana misatu. Mobile na ye ayaka kina zonga kayaka kina zonga kayoko koma ke mobile ndenga ayaka kina wana alinga danseuse wana eza ya musicien moko munene na kata mboka na biso. Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Barime apezo ke pas moi si na Londres ke na minute on est za mobile na koma ko vivre na danseuse moko bona kati ya moi si so atuni mobile awanga kaka. Moi si so atuni mobile awanga na kaka. De moi ça y est ko bana ko préparer bineza boye na zo sala mobile na nga surprise dans votre téléphone. Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. À utiliser bien petit wana et puis là à foutir à payer $50 à vendre ici à ABC à le bien les abonnés au cas mobile nanga à la moi si on a kati ya Kinshasa mais pour la ka mobile nanga andimate ce que me fait la qui sanga et $50 on a fait ces hommes qui ont bâti bon Nicolas Mokondi TV, vitesse yo wapi, suka na chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Londres wana adete pe mbane no te ka découvrir que mbane futa la danser wana ndako adete pe mbane te malandi biloko atel mobile ani nzoka ndela biloko ya lamba ki wana amekate ki mobile na ye poison na kati. La Fondation Musakai ba memeli biso ba produit oyo eye kosilisa problème nyonso ya loposo ndeko mwasi ndeko mobali yoka sango ya savon magique crème magique et salami na base ya dongo sans hydroquinone osana nduta bouton to petache na nzoto na une semaine ya pamba poso na yo nzoto ekomi lokola ya bebe otuni ngai soki okozwa yango wapi welisa benga na numero oyo 085 140 10 30 na suka tope oleki na veni Kimvula numéro 44 arebaka yau na komini ya Bandalungwa. Savon magique, crème magique et salami na base ya dongo sans hydroquinone poso na yo ya nzoto ezonga kaka lokola nzambe akelaki yango Nicolas Mokondi TV, je sais que vraiment boza ebele bosi ya ba poste télévisé na bino kolanda chaîne na bino bonara mingi ba bi chaîne moko pe sa bino ba actualité ba histoire makambo kitoko informa kabino ezaka vraiment na temps réel comme je peux dire avec votre humble servante et babi Daniela manko tota diam l'international moi ça l'équipe paka seneleng moi ça l'équipe tabanelengi donc jamais vu car on a kata Nicolas Mokondi TV diam l'international mankoto Daniela je vous aime tellement beaucoup le lo na libino histoire moko ezo sala passe na koyoka babi ba cœur sensible bo lambate pona ekoluka ko choquer bino bato bakoka ko supporter ba choquer vraiment na conseiller bino to pe na déconseiller bino bolanda histoire ote parce que ezo sala passe. Et ça qui na couple moko bo histoire no betel bino ezo sala ma siko na kata Londres. Et ça qui na couple moko une jeune dame a vivre na mobile ni bazana bana misatu mobile na ye ayaka kina zonga yoko koma ke mobile ndenga ayaka kina wana alinga danseuse wana eza ya musicien moko munene na kata mboka na biso mais aza ex danseuse ya musicien munene na kata mboka na biso Congo akomi ko vivre na fi wana ba vivre kana fi ba rimer peso ke pas moi si na Londres que na minute on eza de mobile na koma ko vivre
na danseuse moko boye na kati ya kini mwasi so atuni mobali awanga na kaka mwasi so atuni mobali awanga na kaka nde mwasi aye kobanda koprépare alobi nde eza boye nazosala mobali na nga surprise nazokita na kini aprépare asali bademande ya bavisa makambo nyonso ke fois akita na kini mobali nayebi te ke mwasi azosala badémarche akita na kini ekomi jour moko ayekoyesa mobali na ye ke dans 2 jours fona kita kini naokende obeta tour natala baparent natala bafamille ndenge ezala mobali abi informé nga tosala bi oui na ngena sala surprise na kena obeta tour et puis là je vais rentrer mobali abi pas de problème tu peux partir. Moi ça y est akiti kine là aya akiti kine azwi ayoke ba remarque mobali abimana danseuse moko na kati ya kine quoi ai alobi na kosa ndenge nini mpona lukana yeba mpona tuna mobali nanga ndima te azwi pire petit oyo atambolaka na mobali na ye soki mobali na ye kine aza mwa pire petit na ye moko atambola na ye moko basala a utilisé pire petit wana et puis là afuti ye apesi ye $50 avandisi ayebisi alobi ndenge eza boye nayoka mobali nanga azaka na mwasi ya na kati ya Kinshasa mena tunaka ye mobali nanga andima te soki omeki kolakisa ngai $50 ona apesi eza moke na kobakisela yo mbongo mosusu yo oyebi kaka bapeti ya kina oyoki mbongo te a problème nanga te fo nga kelakisa parce que nga mpe na besoin d'aller quelque chose nanga mwasi a utilisé pire petit ya mobali na ye pire petit mobali n'est pas memi mwasi wana utaki Londres wana ti epa ya ex danseuse ya musicien na biso monene avandaka place mobali na ya futelaka ex musicien ex danseuse wana ndako amemi ye pe bakomi wana mwasi wana pe danseuse wana ayebi pe te ke oyo aye kotala nga boye aza mbanda na ngai basoli pe na fille wana bavoyage pe ya fille wana ya ni femme légitime auti Londres wana ekoki badate na ye de loni na kati ya Kinshasa ekoki kozonga yo aye kozonga à Londres plutôt excuse-moi azongi Londres akomi na Londres wana abeteli pe mbane eloko te ki adécouvrir ke mbane afutelaka danseuse wana ndako abeteli pe mbane te alambi biloko ateli mobali na ye mobali alie nzoka nde na biloko ya alambaki wana ameka atielaki mobali na ye poison na kati po ete mobali na ye ameka kokufa epuis la mobali na ye kokufa na minute nde naoyesa bino ke mobali wana aza na Londres akufi ebembene eza na kati ya morke akufi nani asali bongo mwasi na ye nde abomi mobali na ye par rapport ya zuwa bande kotuna mobali abande konzima te histoire oyo mpenza ezosala pasi na biso nyonso tu nayebi te selon nga étant que journaliste étant que une fille étant que nga mpe naza mwasi conseil na koyo kopesa que est-ce que penza ezalaki revanche ya malamu o mwasi akokaki kosala mobali na ndimi te et puis là bapire petit obino botelaka baconfiance wana ezalaki okiti kino ye pire petit nanga faut faire attention parce que mutu nyonso ta mutu ya kopesa confiance te tala siko mutu asali que ti mobali wana koma na niveau akokufa eza pire petit na ye parce que ye nde amemaki mwasi ya mobali wana utaka Londres ya jika wana amemaki epa ya chéri ya mobali na ye ndenge ake donc likolo mbongo ateki pire vie na ye et puis mwasi na kokolo baton ke biso basi est-ce que eza meilleur vengeance ya kovanger mobali to peza monnaie mo to pe monnaie de change moko ko zongisa na mobali po paraît-il oyoki ke azela mwasi na kini ndako ba vivre na mwasi surtout na kanzi marate je ne crois pas na nzimi yango ata mukete puis bino mibali ya poto oza na foyer na yo yaya oza na mwasi na yo oza na bana na yo yaya okoki kobatela libota na yo te tala place ememi yo botiki mwasi na ona bana na poto oye na kini nikima mpona kodistraire to mpe kosakana na bana baninga eza bien te tala siko place osuki vraiment histoire oyo ntina azobeta yango naza mpenza na force te ezosala nga mpenza pasi na minute oyo nayesa bino histoire ezoleka eza histoire vrai et réel ezoleka na kati ya Londres na minute ezoleka na Londres mobali akufi place mwasi azali mpe ezoyebana nanu te donc ezosala pasi conseil ekana kokopesa surtout na bino mibali. So oyebi ke oza célibataire, tu peux venir à Kinshasa olingi mwasi na yo comme tu veux, ça interdit tes appels sumute. Mais si tu sais que tu as une femme avec les enfants, faut bien protéger ta famille. Hein? Protège ta famille, sois bien avec ta famille. Tika bo tika oya ko distraire bana bato na kin.
oza moi si na oye na kino bandi ko distraire bana batu c'est kitoko te tala sko place suki vraiment que son âme repose en paix. Moi, j'attends un combo ya moutonga ku fezate. Donc, naza vraiment très choqué. Conseil na ko pese wana surtout na biso ba fila au monde pe mobala uti poto na e aye ko linga ya luka po e ba source. Ko linga pe mobala muteza bien te. Luka o e ba source. Mobali wana ti azo ya pa na ngai azana bana azana mwasi ba divorce oui mais si tu sais que le garçon ou mobali o ya yo ko lingwana azana famille na bana ya boya na ba problème parce que ti mobali wana ku fi premièrement makala moto ezapeli likolo na yo jeune fille o bazola onda kwana ex danseuse ya musicien na biso moko amune na kati ya Congo quoi hein donc makala moto eza likolo na yo deuxièmement makala moto eza likolo ya yo pire petit oyo muninga zalaki soki auti poto aya azotambola na yo lo mwa ke chimo elamba likolo ya $50 ndo luki obomisa vie ya muninga yeba ke bisiko zolanda makala moto eza likolo na yo et puis là surtout la femme yo ndo za mobomi yeba ke na vie na yo peut-être otikala kozana na kimia te parce que makila mwana mobala bato ezoganga hein ezoganga vient nga sans valeur de Paris sans valeur de Paris azolanda nga ebisika zali abita na histoire oyo là na flasha ke déjà bino nga histoire na otanga ngote na yoka ngote parce que zo sala vraiment passe makasi babi enoki damba depuis Canada azolanda nga il dit beaucoup hein balobi ba pire vient nga donc je vais dire babi Francis Miel ya Tembo hein na Paris azolanda nga je sais que vous êtes nombreux T10 de Paris Nicolas Mokonzi Osombia Motema hein ya Joël Basunda babi bientôt na masolo takas tout est carré bien na prince tout kusu motema ya Clara hein babi Clara Yave na kati ya Montréal bazolanda ngai baza vraiment ebele Toronto Mobimba je vous en aime beaucoup nazaki vraiment la histoire wana ngaki to partager ensemble na bino puis là na pesa bino conseil vraiment surtout na biso basi ba jeune fille non surtout non tobalité faut être sage kolinga koyeba vraiment babi état d'âme te mais koluka koyeba identité ya mutu zo vivre na il fait quoi dans la vie azana famille azana boye kolinga mbala mutu te parce que yo pe ndenge linga mobala mutu wana yeba ke la okota na kata ndako libala soki balingi mobali na yo comment na ngomba bete ko bela liboma te ko kende bikenda kende te ko bundisa baninga te parce que toi aussi avant kota na kata ndako libala bande pe ko choquer ko zobisa mitema ya basi misusu donc maintenant tala sort soki mobali na minute onde to ba boye azaya kokufa foyer na ye ezapé na des autres na minute ba na ye donc donc, les histoires beaucoup ils ont ça la passe si vraiment makasi hein Richard Petit bisika zolandanga Sylvie Mambo hein maman sociale t'as vraiment surtout pesara ba jeune fille conseil aux ala bien la fondation hein Mambo bisika zolandanga pesara penza ba fille hein ba conseil ils a bien te Chris de Monti la zolandanga bisika zali ba lobby Pati Mbamba hein la minute on à Londres et histoire hein kenda mais moi na États-Unis je vous aime tellement beaucoup ba lobby triste Mbaka à Hollandanga la minute dans la Belgique, Paris, dans l'Europe, dans les pays aux États-Unis, la ligne bino mingi et votre la brancher sur votre chaîne Nicolas Mokonzi TV, Chris Mankoto, un Mike Mukenza Zolandanga, babi a eu un moyo, hein mon pote, je t'aime tellement beaucoup, babi aimé louper là, aimé louper là d'ici quand on vient dans la ligne mingi, aimé louper là, hein babi boss moko ya carré pe ya tokos, vient dans la Willy Moucheni, hein ya Willy Moucheni, ya ba petite na ye, ya moko aza ya baleki nyonso na baleki nyonso na lingi bino mingi babi Michel Mondongo azona nanga bisika zali Michel Mondongo babi trésor à lenzo na kati ya Cape Town bien nanga casse moi bile baron de Montréal na lingi bino mingi babi na bossa ni pe lisusu teri na misi bisika zola nanga mami bokulu na lingi bino mingi nzamba batela bino conseil oyo bo partageons pas baninga msusu s'occuper oyo ki mekape ko partageons pas bato msusu oyo eza émission na biso ya sike koti na kati ya Nicolas Mokonzi TV ce que ebike on a la histoire, on a un problème, on a besoin, on soit peut-être solution, la meilleure, bah tu vas peut-être idée, ben abison plus 227 62 078 045 na bandeli sous plus 27 62 078 045 beaucoup mais la biso bon pesa biso ba reproche ma mbebele belé on ça la bien on a la histoire na yo benga kaka dernier mon total 10e l'international to partageons la baninga no sotoyeba ndenge nini ya kozo
besoin solution par rapport à bakana yo na lingi bino tellement mingi botika la brancher la chaîne de Nicolas Mokonzi TV. Je vous aime tellement beaucoup babi na nina posana babi lolo kapams mobala moulayi mobala swag mobala propre azona ndanga depuis quelque part puis là Johnny Mukuna mushika na lingi bino mingi nzamba lola abate la bino et puis bye bye bisous. La Fondation Musakai bamemeli biso produit oyo eye kosilisa problème nyonso ya loposo. Ndeko mwasi ndeko mobali yoka sango ya savon magique crème magique esalami na base ya dongo sans hydroquinone. Oza na nduta bouton to pe tache na nzoto na une semaine ya pamba poso na yo enzoto ekomi lokola ya bebe. Otuni ngai soki okozwa yango wapi, welisa benga na numero oyo 085 140 10 30 na suka to pe oleki na veni Kimvula numero 44 arebaka yau na komini ya Bandalungwa. Savon magique, crème magique esalami na base ya dongo sans hydroquinone. Poso na yo ya nzoto ezonga kaka lokola nzambe akelaki yango. Go, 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 go.